Bonjour, nabalandi na nga nyonso ya chronique du Net TV. Eza ngai noko ya bana tonto de tout le monde muyomba ya batoto yote. Alors awa makambo eza ya kobeba Teresa Mine ayo komi makambo ya mikolo. Tomoni ba efilaseze mikolo yo na ba na communauté na biso congolaise ya liboso penza toza komona e bimi peniel samba penza sali makambo oyo. Et comme il copesa motema pas si et pas ba demeur officiel demeur nyangi motema mabe nazo comprendre pourquoi demeur nyangi za koina aini penza makasi peniel samba po peniel samba leke na kitoko demeur officiel ozai lo côté pembeni ya peniel samba ozai lo côté na mulai na tai na elongi na intelligence na communication na makambu nyoso za eloko te oza mwasi ya ya balabala demeure officiel pona ngana za komono koza mwasi ya balabala ero za ko poster makambu ya ko denigrer comme nini personne ya ya nani ya peniel samba ça montre combien de fois oza jalouse tie une femme jalouse une femme aigrie une femme ya haine ya kanda ya ba jalousie moko ya makasi oko kiko boma mutu. Mwana mwasi oyo ya peniel samba boza komona makambo aza kosala ba action humanitaire asali mukolo akende mukolo bandai kosala ba GoFundMe wana kosala ba collect de fonds pona kosala sabatu ya ya Kivu yo zalaki eske asenga kio permission de mer asenga kio permission yo na Karine Mokonjo le defi moko boza na na nini na maîtrise te boza na kabani te yango na lobaka. Je m'excuse en tout cas bandeko na pesi bino mbote penza penza te na kopesa bino mbote ata na suka. Yango na lobaka na mokili oyo toza na bato oyo bakenda na classe baza na mayele ya classe me na mayele ya vibo baza na ngote. Toza pena ba misusu oyo bakenda pe classe te bakenda classe ya minene te me kote vibo ye mayele ya vibo baza na ngo moto baza na ngo makasi. Mais demain, kaka, à part français na yo, oyebi nini na muno, na vi na yo, à part ko critiquer batu, yo kaka fere azama be, fere ebi elokote, fere ebi ko yembate, inosbi azama be, inosbi ebi ko yembate, azamutu ya jalousi, kaka yo, penye samba lelo aye, makamune ya mbongo, atikala jamais ko yebi sa yo, ko tu na yo, ko questionne yo, ko senga yo ba point de vie, asali makambu na ye na marke na ye, kwa kende konini kosali sabana ya kumbani ya Kivu. Asali yango na volonté na ye. Ezana mutu moko te atinda kia kende kosala banini bapele defo wana. Aza mwasi lokola yo. Aza mwasi ya ba réseaux sociaux lokola yo. Akenda akota kape ba internet. Asala kwa makambu na ye ba deliri na ye. Meazwi initiative ya kosove ba frere na ye ya Kongo. Na kapasi na bote na ye. Na mulai na ye munene na ye. Personne na ye atiki na bana na niveau ya poto, atiki bana alingia kende koyoka solo ya volcan. Akende kota la batu ndenge baza ko souffrir na goma asali sabango. Afuteli batu ebele ba nini ba mbongo ya hôpital, ba nyongo ya hôpital, abimisi batu na hôpital. Azako zongi se sengo, oye ekende ki na pasi ya volcan, azongi se angona bilongi ya bana toza kumona. Mais des maires officiels, yo sala nini na vie na yo. Osali sata voisin a voisin na yo. Osali sa ye. Vie na yo mobimbeza ko senga kana ba réseaux sociaux. Vie na yo mobimbeza ko lia kasima ba wario. Mais ko zwata $1 na mbongo za ko zwa. Ko sali sabana ya eso zo ko kate. Mais ozala number one. Oza number one la numéro un. Ya ko finga. Ya ko kritike. Nani oyo peniel samba ke je te be ke te pardonne mais ozana nous maudite vina yo mobimbe komi ya malédiction parce que ozako finga ozako dénigrer ba acte moko humanitaire oza penga maudite femme maudite combien de fois to mona ba organisme ya minene ezako liaka ba mbongo yo batu bazako collecter pona ko sauver batu na ba monde entier to mona bango ebele mwana mwasho azui azwini ni riske ya komata avion, ya kukati sabangomba ba mai, bisobe, puwa kende kosalisa, kotala, kukompatiri na batu ya Kivu, banini ba pasho bazana ngo. Eske aza oblija kwa yebisa demeri, nazo kene na Kongo, rezo sosyo nangai kuzala bloke,
na ko solola na mutute po na zo kene na Congo, est-ce que aza obligé à koyebi sabatu mukola bandai ko sala ba collecte de fonds na ye atuna ki batu atuna ki nani mutuna mutute so ki lelo a décidé que na ke ko sali sabatu est-ce qu'il faut ya koloba na ba media aya koloba na ba réseaux sociaux ki alingia sala makambwana bino bokanisi ke yaza mwana muke ay abosani ke batu oyo soki batu ya kotinde la mbongo na ba koli ya mbongo wango yango amoni ke ye moko akita na terrain yango to moni na aéroport ba yambie lokola première dame mwana mwashona ba yambie avec esengo est-ce que na kosi vraiment niki mwana Flandre mwasi ya pembe beauté oyo ekimisa ebangisaka Karine Mokonzi na niveau ya Belgique. Mwasi ya zoba zoba Karine Mokonzi pe aza kofinga Peniel. Mwasi ya zoba mutu aza kovivre na dependance. Mwana ya fali aleki kutu Karine Mokonzi na mayele. Mwana ya fali aza ko sedebrie ayekoli konini komi kozala independante na aja 19. Oyo Karine azo kokate na ba aja 40 azo kokate. Makolo tala makoloneti libata ya Karine Mokonzi azo kokate. Vina ye mobimba bisenga singa. Sopeka. Me awa bota la mwasi oyo boza kofinga chaque jour azana bana leki Karine po ya botaka akei azui risque ya avion ezate ke bashinwa basali cotisation ye asalaka azui pe risque na ye asali ba appel de faux ezana batu ba yebie asala deja combo batu ba nini ba s'associer sima na ye basali ba appel ba nini ba offre na ye batu ba pesi ba mbongo akena ngo na Congo. Yo Karine oza na poto omema nini na Congo, opesa nini na bana babola na Congo, eloko te, memunoko kaka. Bino na ba demer officiel ba mida la telo, boza basi ya initili na komunote na biso, boza basi moko boza pena na tina te na societe congolaise. Boza ba modit. Vina bino eza pena ya balabala, eza vi moko modit. Boko kende pa ite, ba makamboza kosala boko banda ko tourne en ron kakabwe, boko tourne en ron. Na makamuna bino wako finge zanga tina wana. Me mwana mwasho boza kofinga ye, aza ko evoluwe. Boza kofinga ye, aza ko evoluwe. Yango nzambe oyo, abundela kaba ba malade, akobundela pe nani penye nsamba. Mwasi oyo, aza ko bundela, aza ko salisa, bana ba orfele mike, nzambe akobundela ye, akoproteje ye. Bino ba oyo bo monike, bino nde bino bo zipe nda ba orana bino ya kufinga kabatu. Yako kritika kabu misala ya batu humanitaire na ba rezo sosyo, nzambe aza kumona bino. Mukolo boko zwa frape ya nzambe, boko prendre te. Boko banda kobela ba maladi yo ezangi tina, ezangi ebandelina suka, boko banda kokoprendre te makamuni, ndengeni ezako tambola. Ba mwa mbongo boza kozo na ba rezo sosyo, soki ezako kosa bino, me antuka penye samba azana somo na mbongo wanate, po ya sali appel de fo ye. Mutu neti nani demera kisenga ka mikro, mbongo ya mikro na rezo sosyo, mikro. Telema ke ba wario, diya mwoni ke ba wario ba leki, mwonde mobimba na valer, yango azako finga nimporte ki, azo bosa na ete, makambo ba wario, eza makamoko temporaire. Tuna batu ba sutena ba jibe. Tuna batu ba soutena ba wera ba kofi lelo batu wana baza wapi ba journaliste ya solo baza wapi lelo makambo boza ko sala so boza ko tala avenir na binote boza ko tala bana na binote boza na probleme parce que ezana batu baza ko tala bino boza na bana baza ko tala bino Karine ta soki ya bota kate me ezana bandeko na ye baza ko tala. Baibi ke tata mwasi na bango sat mama leki soye mama kulutu na bango abota kate azalaka zoba na ba rezo sosyo ba yoka kasoni kutu kolobake mutu wana zande kona bango. Mwasi ya pamba. So totali pe ba mida la Taylor. Mwasi ya pamba. Elo, ye na France fo. Bino batu bozalaka na France. Pourquoi baibi ko discipline batu te bozalaka bilobele bino ba kongole ya France. Bilobele leki bino. Biso toza boye. Oya kolobele oto kosala eboye. Mida za wana. Demeur officiel na niveau ya Congo aza wana batu wana bazana posa ya discipline po fo ba changer système e koma mndenge mususu mwasi na ora ya penyele za era za komi pesa asali sabana o baza pena na besoin dans les besoins mutu neti demeur ale ka abana ko finga aloba ke afiba kimbongo. Aza ko salir kombo ya mutu oyo. Aza ko salir kombo ya Peniel Samba.
Demain, soki bache yo penda yo bache yo boye. Na peniel samba, nani mutu akoli n'edikasyon ya bien. Demain, soki bache yo boye bache peniel samba, nani mutu akoli na famille penda ya bien. Soki bache yo boye demain, bache pe peniel boye, nani mutu azui bima penda na mobali ya, na mobali penda mobali ya solo. Tala Mike Kalambay. Ti lelo Mike Kalambay azako lula peniel. Ti lelo. Ezaka kayete, ma, ni soki ba tche penyele awa ba tebele bako kuba kuba, omona mibali penda bazako sepela naye, me yo bako sepela na. Totika nanu ba blague, ba aventure, soki ozana jalousi ya beauté ya penyele samba, senga na nzame, nzame mutu apesaka, beauté eze loko pamba, mwana mwaso ya penyele, sika zana beauté ya kati, azana beauté ya libanda, pe azana bonté ya kati. Azana bonté ya kati pe beauté ya libanda. Mais demain ozana beauté ya libanda te bonté pe ozanga ozamu te ba jalousie. Oza mwasi moko mauvaise vraiment. Yona ba Karine mokonzi boza tala beauté ko se ba tie kutu Karine nde ngaye. Karine soki yo ba tie boy. Ba tie pe nani peniel samba boy. Ata yo moko mama donc yo okomi kokoma deja mubange. Soki olongoli ba make-up na yo Karine mokonzi. Soki olongoli ba make-up otiki savon. Mais au commandant Chantal Bomolo à Montréal, bozandenge moko. Donc na minute ya boye, faut qu'on supporte ba abanini ba action ya bien, ba action humanitaire ya bien to supporta kayango. Bino bato bozana la Chine. Boza kola muka 5h du matin, bokende musala. Bola muki na 5h botiki bana botiki famille na mbeto boke kuluka vi. Kozonga bwena suka sanza après des ozako pesa mbongo na yo oyo vraiment otoki pona kozwa mbongo wana bazako gange la yo ozo weli sa peko mana retard ete na musala bande kono na Congo bazako souffrir famille na yo sika ozako teza biente mais ozo bimisa mbongo wana okene ko pesa ine mandia te moko boye ya Karine Mokonzi bozo mona teke ezo sopa bino. Eloko na kosenga na bino botika habitude wana bo supporter ba cause o eza noble bo supporter ba oyo bazana esprit ya ko faire évoluer communauté na biso bo supporter ba tuneti ba peniel samba wana baza kosala ba action ya bien niki menga fungoli association ya basi oza ko défendre droit ya basi bo supporter ye ba biloko ya bwende toza kolinga na nini na communauté na biso botika babiloko moko ezangi tina babiloko ya ba demeri wana ba Karine Mokonzi botika biloko wana eza komi mabino epa ite ezo sili sabino bambongo olebo investiri mbongo na bana oyo peniel samba zako supporte bozako investiri mbongo wangona na mafitilite yangona zako senga na la Chine esila la Chine ekufa bopanza na pokuna eloko ezate bino ba mama oyo bozako yo kangana na niveau ya France na niveau ya Belgique na niveau ya Allemagne niveau ya Irlande, Grande-Bretagne. Bino bana Suède, ba Norvège, ba Danemark, ba Finlande, ba Suisse. Et pas ya ba mer na biso, ba mari, ba Suisse-Irlande, ba haut de gamme. Bino kuna tout. Bot longwa na la Chine. Moutunyo soebi ke yaza na Australie, na ba Nouvelle-Zélande, na Chine mobimbo ya ba penda, ya ba peke, ba Chine ya Soloana, ba Grèce, na ba Turquie. Bolongwa kuna bana États-Unis mobimba ozala na Maine ba nini ba Texas ba Dallas ba California bana New York na Washington kuna bolongwa bana Canada ozala na Montreal ozala na Toronto ozala na Grand na Colombie Britannique Alberta boti kabilo makamba ba Chine wana bo évoluer na mbongo na yo kabela yango ndeko na yo mbongo na yo kabela ango ba evre humanitaire ba to baza ko sala ba evre humanitaire neti ba peniel samba ba ko tiango bo moni deja ya zokene na mbongo ne tina source ba to ko supporter bango wana bo tika ba fitilite ba to ba azana makolomi bale maboko mi bale azana miso azana makasi ne aza vina ye mbongo na bino asombela kango ba kabelo mbongo na bino asombela kango makambo obino kutu bozana ngote en tout cas na sukele awa ezanga tonton Gilmas noko ya bana.